Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Kole ku Kongo ya mwenyika. Kisole ya tena mane mumbandwe. Mufuluza kanda ya Kongo. Mufuluza kanda ya Kongo. Vita ku Kongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbandwe. Mwana vita ku Kongo. Mwana vita ku Kongo. Kiaje ya mwenyika. Kayatela mane mumbandwe. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Tombe ya mwenyika. Kayatela mane mumbandwe. Katembe ku Kongo. Katembe ku Kongo. Ngwame bundu ya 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 Kongo. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu ya Congo bama batata bandeko tala instrument monene ya kwa tulendo. Alors toyei bobo mesano bama batata bandeko en tout cas l'après-midi alero pona été toko kasoro pena en tout cas bama batata bandeko ko célébrer ko commémorer tolo basoro pena en tout cas bolimbisi bozongi na mokili ya molimo ya le Seigneur Kimbangu pambate lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa zomi na mibale ya sanza zomi mobu ya koto mibale na tuku mibale depuis le Seigneur Kimbangu atikaki biso na kati ya mokili pe azongaki na mokili ya molimo ezali pe doubles événements bama batata bandeko parce que na Équateur na Grand Équateur bama batata bandeko na mboka ya Bolomba epa ya Bangombe esika wapi en tout cas mbuta batapala oyo abundaki kuna bama batata bandeko basalaki makamu isi pe kuna na kati na mboka ya Grand Équateur na Bolomba en particulier atikaki pe biso solo pena en tout cas na mokolo malero mazomi na mibale ya sanza zomi moboya ya kutu moko na kama libwa na tuku misato na misato bama batata bandeko ezalaki solo pena en tout cas mokolo mwa vendredi lokola le Seigneur Kimbangu vendredi le 12 octobre 1951. Alors voilà, bama batata bandeko ezali solo vraiment doubles événements oyo tozali ko commémorer solo pena en tout cas na mokolo mwa lelo bama batata bandeko. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Alors tokomi bongo na ngonga zomi na misato elingi koloba ngonga ya yambo ya sima ya zanga epapi tozana bino pona
20 minutes bama batata bandeko tout simplement mpona koya ko commémorer na bino elongo moko en tout cas kozonga ya mokili ya molimo solo mpena en tout cas ya le seigneur kimbangu mpe ya mbuta batapala bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, le seigneur kimbangu atikaki solo mpena en tout cas maloba yango tokokuta yango na kati ya makomi. Atikaki maloba mpona ete biso oyo tozali bakitani tokoka kolanda mpe tokoka kosalela yango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Esengeli toyeba Fumu Kimbangu bitumba nini abundaki batata bandeko bama batata bandeko. Fumu Kimbangu abundaki bitumba makasi ya kokangola moto moindo, parce que moto moindo azalaki solo mpenza kokangama, bazwaki na boumbu na bamindele oyo bayaki kokonza biso na kati na mboka na biso. Esengeleki Fumu Kimbangu akoya po abunda bitumba oyo ya libération abisa bamindele bakoka kozonga na mboka na bango bama batata bandeko. Fumu Kimbangu abundaki bitumba ya politique, abundaki bitumba ya spiritualité bama batata bandeko. Kasi lelo oyo bandeko na biso baza ko attribuer Fumu Kimbangu comme mosaleli ya Yesu. Alors donc ya azalaki tout simplement donc moto azali koloba makambo etali spiritualité kasi politique te bama batata bandeko. Mvulus Kimbangu azalaki un grand combattant, moto abundisaki mpenza solo mpenza en tout cas l'occupation, moto alengisaki solo mpenza baberge na kati ya mboka na biso bama batata bandeko. Mvulus Kimbangu, c'est un politicien teinté de la spiritualité lokola ndenge tozali komona ne mwanda nsemi na ero ya Kinatimasa. Donc un politicien teinté de la spiritualité oyo asalaki compromis pe lokola ndenge ne mwanda nsemi aza na compromis na baoccupant. Alors bama batata bandeko esengeli biso tolata solo mpena en tout cas molimo ya etumba oyo Mvulus Kimbangu azalaki nango mpe atikeli biso yango. Tolata molimo ya bameme te ya kokenda kokarese ba étranger oyo baza kokonza biso lelo te, parce que na époque ya Mvulus Kimbangu abundisaki bamindele oyo bayaki kokonza biso kozwa biso na esclavagisme, kokata biso bamaboko, kosalisa biso ba travaux forcés. Mvulus Kimbangu abundisaki bango. Lelo toza na deuxième occupation en noir sur noir, c'est-à-dire la coalition Tutsi, esengeli tobundisa bango. Alors bayo babengami solo mpenza basali na Nzambe kokina bango te mpona kosala compromis na bapaya oyo baye kokonza biso bama batata bandeko. Soki tozali modèle ya Fumu Kimbangu esengeli tolanda modèle wana ya etumba bama batata bandeko. Tolata elimo ya etumba eno elimo ya bameme ya bobangi, car la peur ezali sécurité ya moto te bama batata bandeko. Il faut dénoncer esika mabe ezali, esika mbebe ezali faut kolobela yango bama batata bandeko. Et voilà, tokoyeba mai oyo Mvulus Kimbangu solo pena en tout cas alobaki, est-ce que ye alobaki kaka makambo matali solo pena be makambo etali bonzambe politique asinteresaki na yango te? Alors soki Mvulus Kimbangu asinteresaki na politique, alors oyo pe bazali kolobela Mvulus Kimbangu lelo mpona nini baza kosinteresse na politique te mpona kokombattre nos pas la médiocrité eza na kati ya mboka. Alors totala na makomi bama batata bandeko mai oyo Mvulus Kimbangu abundaki pe alobaki bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Soki totali na makomi awa en tout cas balobi na biso eza na lokota la opaya bongo na kobalola yango be na lokota ya biso bana ya race bantu. Le grand prophète Kimbangu ne faisait jamais aucun compromis avec ni n'avait jamais aucune complaisance pour les colonialistes blancs qui traitaient tout à la fois des envahisseurs et des usurpateurs. Mvulus Kimbangu, en tout cas, ye asalaki ata compromis mon côté. Naba occupant, naba colonialiste. Abane ko traité bango solo en tout cas bazali ba usurpateur, bazali ba envahisseur.
bato baye konvoyere biso. Vulus Kimbangu asalaki compromis moko te na kote wana, abundisaki bango bamama tata bandeko. Voici le fameux discours tenu par le prophète Kimbangu le samedi 10 septembre 1921, tout au début du culte matinal, vers 9h, alors qu'il entrait dans l'enclos en rameau, les visages graves, les regards vifs, il s'adressa en ces termes à la foule. Alors donc voilà, Seigneur Kimbangu, na mokolo mwazo mia sanza alikuwa na koto mibale na tuku mibale na moko, na koto moko na kama alikuwa na tuku mibale na moko. Ye solo pena tuka abimaki atelemaki, ezalaki bongo na ngonga ya libwa, epai wapi ye abandaki kotambola malembe po ete akoka kokutana solo pena tuka na baimboka oyo babandaki kozela ye ebele. Kasi soko tali Vulus Kimbangu, en tout cas, elongi ezalaki ya kokangama, ozomona ete somo ezalaki na kati na ete bamama tata bandeko. Donc akotaki solo pena na bitumba ya solo. Alobi boy, tango abimi liboso abaimboka, alobi na bango boy. Alobi, mes frères, l'Esprit est venu me révéler que le temps de me livrer aux autorités est arrivé. Tenez bien ceci, avec mon arrestation commencera une période terrible d'indicible persécution pour moi-même et pour un très grand nombre de personnes. Il faudra tenir ferme, car l'esprit des Ambiampungu, le Dieu Tout-Puissant, ne nous abandonnera jamais, et il n'a jamais abandonné quiconque qui se confie en lui. Alors, Vulus Kimbangu atelemaki alobi boye alobi, bandeko na ngai, elimo eye koyebisa ngai ete ngonga na ngai akomipesa epai ya bakonzi ya mboka oyo ekoki. Kasi esengeli bokoka koyeba boye, na kokangama na ngai wana nde na etango wana solo penda tukokota solo penda tuka na periode moko oyo ekozala solo penda terrible oyo epa wapi en tout cas ba persécution ekosalema na bao nyonso tu ba oyo babandaki kolanda ngai. Alors nakosenga na bino ete bokoka solo penda koyika piko, pamba te elimu ya Tata Nzambe apungu tulendo e abandonaka jamais moto oyo ayikaka mpiko, epi etikala jamais ko abandonner moto nyonso tu oyo azali ko se confier komipesa na ye, c'est-à-dire elimu ya Tata Nzambe apungu tulendo ekoki kotika yo te moto oyo omipesi na ye mpona etumba ya kokangola solo penda bamama batata bandeko balandi ya Kongo bololo baimboka ntango bazali konyokwama. Oyo wana en tout cas bamama batata bandeko balandi ya Kongo bololo ezali solo penda lisikuru monene bamama batata bandeko oyo Vulus Kimbangu apesaki solo penda mokolo wana bamama batata bandeko. En tout cas, Vulus Kimbangu akobi alobi boye. Alobi, les autorités gouvernementales coloniales vont imposer à ma personne physique un très long silence. Mais elles ne parviendront jamais à détruire l'œuvre que j'ai accomplie, car elle vient des Ambiampungu Tulendo, Dieu le Père. Certes, ma personne physique sera soumise à l'humiliation et la souffrance, mais ma personne spirituelle se mettra au combat contre les injustices semées par le peuple du monde des ténèbres et qui sont venus nous coloniser. Vulus Kimbangu alobi bakonzi ya colonisation o bauti mosika baye kokonza biso awa bakoimpose na nzoto na ngai ya mosuni solo pena tuka silence monene, kasi bakokoka te solo penda kobebisa maye oyo nga nasili kosala, pamba te maye oyo nga nasili kosala na kati na mboka oyo
euti epai ya tata nzambe apungutulendo. Oui, ya solo kasi nzoto na ngai ekonyokwama, bakoyimilie nzoto na ngai ekokota solo mpenza na souffrance, kasi elimo na ngai te, ka elimo na ngai ekokota na bitumba contre ba injustice oyo ezali kosalema solo mpenza tuka na mokili mobimba, na bana ya mboka, na ba oyo bauti solo mpenza tuka na mboka ya molili, bamama batata bandeko mpe baye solo mpenza kokonza biso na kati na mabele na biso. Bakonyokola nzoto kasi bakonyokola elimo te, kasi elimo na ngai ekokota na bitumba mpona kokangola solo mpenza bayimboka, ekokota na bitumba contre ba oyo bazali na misala mabe oyo bauti na mboka ya molili ya satana. Bamama batata bandeko balandi ya Kongo bololo, maloba makasi ya Mvulus Kimbangu, bamama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Le grand maître Fumu Kimbangu alobi, car j'ai été envoyé pour libérer le peuple du Congo et la race noire mondiale. L'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir, car les fondements spirituels et moraux, tels que nous les connaissons aujourd'hui, seront profondément ébranlés. Les guerres persisteront à travers le monde. Le Congo sera libre et l'Afrique aussi. Alobi, esengeli boko koyeba ete nazali oyo atindamaki solo mpenza tuka mpona ete nakoka kokangola bana ya Kongo, mpona kokangola solo mpenza loposo moyindo bandombe. Alors na yango moto moyindo akokoma mondele mpe mondele akokoma moto moyindo, pamba te mateya oyo bozali komona oyo lelo na kati na bamangomba oyo totali solo mpenza tuka bamangomba oyo bakolonialisme aye komemela biso oyo boyebi, esengeli bokoka koyeba yango ete antuka ekokota solo mpenza tuka na mikakatano. Mbongwana ekokota na yango, mbongwana ekokota. Esengeli bokoka koyeba ete bitumba solo mpenza tuka ekokota na kati na mboka mpe na kati na mokili mobimba, kasi suka na suka kaka ete Kongo ekokangolama mpe Katiopa ekokangwama mobimba. Bama tata bandeko, lisikulu ya Mvulus Kimbangu eske ezali lisikulu ya compromis? Eske ezali lisikulu ya makambo etali kaka bonzambe politiki te, oyo ezali lisikulu politiki? Bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo, Mvulus Kimbangu le véritable combattant. Bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo, esengeli tolanda lokolo na ye bama batata bandeko mpona ete tokoka solo mpenza tuka kokangola mboka. Mais Mvulus Kimbangu akobi alobi, mais les décennies qui suivront la libération de l'Afrique, les indépendances nominales des années 60 seront terribles et atroces, car tous les premiers gouvernants de l'Afrique libre travailleront au bénéfice des Blancs. Un grand désordre spirituel matériel s'installera. Le gouvernant de l'Afrique entraîneront sur le conseil des Blancs leurs populations respectives dans des guerres meurtrières où ils s'entretueront. La misère s'installera. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher les bien-être dans le pays des Blancs. Ils parleront toutes les langues des Blancs. Parmi eux, beaucoup seront séduits par la vie matérielle des Blancs. Ainsi, ils deviendront la proie des Blancs. Il y aura beaucoup de mortalité parmi eux
et certains ne révéreront plus leurs parents. Vuluskimbanga pusa na lobi boya lobi. Esengeli boko koyeba na tango oyo ngonga oyo kachopa ekokangolama bakozwa indépendance nominale. Mekasi bambula oyo ekolanda pona libération na kokangola ya Afrique pona kozwa bosomi na bango. En tout cas, ekozala solo pena en tout cas likama monene pona bango. Ekozala solo pena likama. Pamba te ba oyo nyonso bakokamba solo pena Afrique oyo ilobi ete kangwami bakosala mosala pona litomba ya mindele. Désordre mbulutu mbutu mabe kokota mingi mabe na nzela ya molimo, c'est-à-dire que les désordres spirituels oyo toza komona leo na kati na Congo, désordre wana ya molimo ekokota pe désordre na mikambo etali solo pena bozwi ekokota. Ba gouvernement ya bana ya kachopa bakomema solo pena tuka baimboka solo pena na kati na libenga ya mindele. Alors na yango bakomema solo pena bandeko na bango solo pena na bitumba ya makasi oyo ya kobomana pase kokota bilenge bakotika solo pena tuka kachopa Afrique po ete bakenda solo pena koluka bomengo na mboka ya mindele. Alors na yango bango nyonso bakoloba lokota ba mindele bongo baike na bango bako koma solo pena na bolingo ya bozwi ya ba mindele. Na yango bako koma solo pena bilei ya mindele e na kati na bango ebele bako kufa. En tout cas ebele bako mona solo pena en tout cas baboti na bango te. Voilà, bama batata bandeko ya Congo bololo. Vuluskimbango abandaki solo penda koloba pe kokebisa. Vuluskimbanga lobi, il faudra une longue période pour que l'homme noir acquiert sa maturité spirituelle. Celle-ci lui permettra d'acquérir son indépendance matérielle. Alors accomplira la troisième étape, dont celle-ci naîtra un grand vin, en Kwatulendo. Il viendra avec ses trois pouvoirs: pouvoir spirituel, Kizambi, pouvoir scientifique, Kimazai, et pouvoir politique, et Kimayala. Vuluskimbanga lobi boya pese la kalobi balobi. Alors, esengele te moto moindo akoka solo penda en tout cas quacquérir en tout cas maturité spirituelle. Toko kakoyeba solo pendelo konino babengi bonzabe ekozwa biso ngonga ebele. Na tango wana tango bakoyeba solo penda bonzabe na bango bakoya kozwa solo penda en tout cas lipanda ya bozwi. Alors na tango wana oya kokota siko na étape ya misato bama tata bandeko ya Congo bololo. Esika wapi Nkwatilondo akobotama, le roi divin. Ye akoya solo pena en tout cas na bokonzi misato. Bokonzi ya molimo, bokonzi ya politique pe bokonzi ya boyebi, c'est-à-dire la science. Alors, Vuluskimbanga lobi, je serai moi-même le représentant de ce roi. Je liquiderai l'humiliation que depuis le temps le plus reculé, l'on a cessé d'infliger aux Noirs. Car de toutes les races de la terre, aucune n'a été autant maltraitée et humiliée que la race noire. Alobi, yemoko akozala solo pena représentant ya nkumu wana
akosilisa solo mpenza en tout cas humiliation nyonso oyo en tout cas baindo bamona na kati ya mokili oyo, akosilisa yango nyonso humiliation oyo baindo basili bamona na mokili oyo, pamba te loposo moko te enyokwami na kati ya mokili oyo lokola ndenge loposo moyindo enyokwami bamama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Pasi na bandombe. Continuez à lire la Bible. Le grand maître Kimbangu apesi solo mpenza tuka bamama batata bandeko revendication à la Bible. Continuez à lire la Bible. À travers ces écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres et les écrits ou principes moraux contenus dans ces livres. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Alors, boko bana bino kotanga buku oyo babengi Biblia, boko bakotanga baimboka. Et puis na kotanga kama makomi wana, boko ya koyeba solo pena tuka ete bato oyo bamemelaki biso mokanda oyo bamemelaki biso nde solo pena nkunda liwa bamama batata bandeko. Po boko koyeba solo pena makomi ezali na kati wana ezali makomi ya bonzambe te bamama batata bandeko. Po tokokanga moyibi kaka ne loko na ye oyo azaki na yango bamama batata bandeko. Yango na bamama batata bandeko bino soki bozali ko continuer ko tanga Bible pona ko enseigner baimboka elingi koloba ke bino bozali ba colon noir, bozali bato ya misala mabe, bolingi baindo te, bozali contre Mukimbangu, boyebisaka bango ke badamu na eva baza bakoko na bango, ke adamu na eva baza bakoko na biso te, biso bakoko na biso ya yambo ezali nezala pando na mama kengelo fuma. Alors pona nini kokoba kosa baindo koyebisa bango ke bakoko na bango bazali badamu na eva, kokosa bango ete Yesu azali mobikisi na bango, kokosa bango ete Biblia ezali mokanda na biso. Alors pona nini kokosa baindo, alors bino bozali ba colon noir, bozali contre Mukimbangu bamama tata bandeko. Alors Mukimbangu ayebi bino te, ayebi bino te. Vulus Kimbangu akoba alobi, nous aurons notre propre livre sacré dans lequel seront écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un instructeur enseignant longue viendra avant mon retour pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du grand roi divin, le Kwatulendo. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup les gens comprendront et suivront son enseignement, car l'arrivée du roi sera sans pardon. Alors, il faut que le peuple du Congo et les Noirs soient instruits avant cet événement. Alors, Vulus Kimbangu alobi boya alobi, tokozwa mokanda mosantu na biso. Po Biblia ezali mokanda mosantu na biso te bamama batata bandeko. Bino bato bozovanda na kati na bamangomba pona koteya solo penda baindo mokanda oyo babengi Biblia, bozali ennemi ya Mukimbangu. Bozali solo penda bato ya misala mabe, bozali bato ya mabe, bozali ba colon noir. Pamba te Vulus Kimbangu apesaki elaka ete biso baindo tokozwa mokanda mosantu na biso. Epa wapi mekokoma masolo penda bamakambo na bamabomba mi mabiso bamama batata bandeko, mabomba mi ya baindo. Alors na yango instructeur, c'est-à-dire que longi akoya pona ete akoka solo penda en tout cas kokoma mokanda wana avant bozongi na nga na kati na mokili oyo pona ete bamama batata bandeko bala realisanga timanti akoka ko prepare boye ya Kwatulendo. Esengeli mokanda wana ekomama, esengeli tozwa mateya wana. Alors bamama batata bandeko, alors est-ce que mokanda wana esili koya? Mokanda ezali kongo na yango Makongo. Elongi asila koya, longi azali wana asila koya komi mokanda mosantu.
mokanda na biso, alors pona nini biso tokovandela lisusu Biblia? Ah, bama batata bandeko, bayindo mawa mingi esengeli tobundisa bango kaka. Pamba te Mvuluzi Kimbanga alobaki esengeli longi aya po akoka kokoma mokanda mosantu tozwa mateya wana paske boyei na ye ekozala makasi, ekozala bilelo. Alors na yango longi wana akozala kombati, bakokombatre ye na generation na ye bama batata bandeko. Mais alors malembe bakokomprendre ye, alors donc ebele bakoya kolanda ye ba enseignement na ye, pamba te boyei ya kwatulendo ezali likama monene. Alors esengeli bayindo bayimboka bakoka solo pena tuka kozwa enseignement wana, bazwa malako wana, pona ete boyei ya kwatulendo ezala pona bango likama te. Alors bama tata bandeko balandi ya Congo bololo, nani oyo azali kombati na kati na Congo? Nani oyo aza kokota baboloko? Nani oyo bazali koterrorize? Nani oyo baza kodétruire ndako na ye pe bazali koboma ba oyo bazali kolanda ye? Ce n'est mwanda semi. Voilà maye oyo le grand Seigneur Kimbanga alobaki ezali kokisama na miso na biso, kasi biso bandombe tozalobe kokanga matoi, tozalobe kokanga miso. Oyo ezali koloka te bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, oyo ezali koloka te. Alors biso moko tobanda sikoyo koméditer bama batata bandeko. Alors vous ne savez pas encore ce que c'est qu'une guerre spirituelle. Boyebi te eloko nini oyo babengi bitumba molimo. Quand le peuple Congo commencera à se libérer, un pays qui osera attaquer le Congo sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. Alors, esengeli boko akoyeba ete tango Congo ekobanda solo pena en tout cas se libérer kokangwama, mboka nyonso to ekomeka solo pena en tout cas koatake Congo, alors ekokota solo pena na kati na mai. Pamba te boyebi te nguya oyo tata Nzambe ya Pongtulendo apesaka solo pena na batindami na ye. À quoi sert alors de s'attaquer à Dieu sur le jour de sa mort? Même s'il avait beaucoup de biens matériels, il n'a même pas le temps d'arranger son doigt. Vous ne savez pas de quoi est faite votre vie et pourquoi vous vivez, car exister physiquement, c'est apparaître comme presque rien. Pourquoi tuer votre prochain et espérer rester en vie, et pour combien de temps? Voilà, maman, tata bandeko ya Congo bolo. Alors le grand maître Kimbanga alobi, en tout cas, à quoi sert yayo moto ko s'attaquer na tata Nzambe ya Pongtulendo? Pambate mokolo ya kufa na yo. Ata ozalaki solo pena toka na biloko ebele, ata ozalaki na bozwi ebele, okozwa meme ngonga ya kosembola mosapi na yo te. Oyebi te ndenge nini bomoi na yo esalemi. Oyebi te ndenge nini ozali solo pena kobika na kati na mokili oyo. Pamba te kozala na lobiko na bomoi physiquement na ndenge tozali komonana ezali lokola eloko pamba bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Pona ni koboma moninga na yo, pona ete okoka koespere kokanisa ete yo okotikala solo pena na bomoi libela na libela, mais okotikala pona combien de temps na mikolo boni? Tanko yo bomi solo pena moninga na yo, yo kanisi okotika na bomoi, mais bokotika na bomoi pona ngonga boni, pona mikolo boni. Dieu n'a pas le temps ni l'espace, il est tout dans le tout. Oui, Nawakalunga.
bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. La génération du Congo perdant tout. Elle sera plutôt embrouillée par des enseignements et des principes moraux pervers du monde européen. Alobi esengeli kwa kuyeba yango ete tata nzambe apuncturendo aza na ngonga te pe azali solo pena tuka na suka te bama batata bandeko. Génération ya Congo ekobungisa nyonso. Ekozala embrouillé na bamalako ya lokuta pe na enseignement ya mabe ya lokuta tozali komona na kati na Congo bama batata bandeko. Ah, mawana bandombe. Alors donc, alobi, elle ne saura plus les principes moraux de ses ancêtres. Elle ignorera sa langue maternelle, je vais dire. Alors, je vous exhorte à ne pas négliger ni mépriser vos langues maternelles. Il faut les enseigner à vos enfants et à vos petits-enfants, car viendra le temps où les langues de blanc seront oubliées. Dieu le Père a donné à chaque groupe humain une langue qui sert comme d'une alliance de communication. Donc voilà, Mbulus Kimbango, ayebisi na biso boya lobi. Et sengeli toko kakoye bango ete génération ya Congo ekobungisa nyonso pe kozala embrouillé na bamalako ya lokuta ndenge tozomona na kati ya Congo. Ayekoyeba lisusu te solo pena tuka bokoko na ye. Ekobungisa solo pena tuka balokota na ye, lokota ya bakoko na ye. Alors nazali koyebisa bino boye. Bo néglige te pe bobosana te balokota ya bakoko na bino. Et il faut esengeli na yango bokoka solo pena ko lakisa yango na bana na bino pe na bana na bino. Pamba te ngonga moko balokota ya mindele ekobunga. Tata nzambe apuncturendo apesa na kati na baimboka moko na boko balokota oyo ezali solo pena tuka. Donc alliance ezali solo pena moyen ya communication entre libota wana na tata nzambe apuncturendo. Alors soki bandeko bazali koya bazali koloba ete aba de tribi, c'est-à-dire que boloba balokota na bino te, boloba balokota bapaya. Alors Mbulus Kimbango alobi non. Bobosana balokota na bino te, sengeli boteya yango na bana na bino. Boteya na bana na bino pe ya bana na bino sengeli babosana balokota wana te. Pamba te balokota ya bapaya oyo tozali koba kifaranse, bangele ekobunga mikolo mizali koya ekobunga. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà malako ya Mbulus Kimbango apesaki solo pena le 10 septembre na mbaza sanda bama batata bandeko esengeli to rapelaka yango na baimboka pona ete tokoka koyebaka yango. Alors bama batata bandeko lelo ezali le 12 octobre ezali mokolo oyo Mbulus Kimbango atikaki biso na ngonga ya 15h vendredi le 12 octobre na 15h na mboka ya Lubumbashi na Katanga bama batata bandeko. Journée monene pona biso, journée ya commémoration, journée ya libération, journée ya vérité bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Jour oyo en tout cas l'envoyé du Seigneur à Congo atinda awa na kati na mboka na biso pona ete toko wa kokangola bama tata bandeko. Mawa kaka na bapaster na bizambi bazali kokoba kote ya bandeko na biso solo pena tuka ba enseignement oyo Mbulus Kimbango abwakaki pe bazali ko continuer ko latisa ye ba enseignement colonial oyo tobengi le christianisme. Malheur à vous qui continuez à enseigner à nos enfants ces enseignements coloniaux, car nous n'avons pas besoin
de cet enseignement colonial, car ce sont des enseignements esclavagistes. Voilà. Namukuse bama batata bandeko. Mai oyo na yaki solo pena tuka ko pesa bino na poko na lero pona ete ba imboka bazwa connaissance ba yeba nani wana mbuluzi kimbango. Na pesa kelaka ete tukozwa mokanda mosantu na biso eke mokanda mosantu mosili koko mama baindo bazali obeko beta makele pa oli bakende pa ya longi ya Kongo de makanda ale mwanda semi kozwa mokanda wana po ete bakotisa na malako na bango po bateya baimboka po bakangolama par la voie spirituelle bama tata bandeko bazali obeko continuer koenseigner bandeko na biso donc bazalaka na kati esclavagisme spirituel. Malheur à vous car vous serez terrorisés dans les jours à venir. Que le Seigneur Congo vous bénisse tous, bénisse le mandat Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibebo. Afelika jampa di finamene tuwa kabu dia bakeluba Oluzororo bakanda wa Mungu tulendo makanda maba musoma futuka yotama osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Oluzororo bakanda wa Mungu tulendo makanda maba musoma futuka yotama osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Isina mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Wana kukongo Ipanza kya Kongo yekivuka kya ntimanzi Defi ya paya mbita keti wana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Defi ya paya mbita keti wana kukongo Ipanza kya Kongo yekivuka kya ntimanzi Defi ya paya mbita keti wana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Isina mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Isina mene Tumba Zakuza kuna tantu zazo zina katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kantimati Zakuza kuna tantu zazo zina katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kantimati Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Isina mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Isina mene Tumba Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya ntimati Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela
bengela kubangu zambi oyo makatanga kivuku bangichwapa kasaimu kivuka kya ntimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya